Merci Banamboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. On a la RDC. Tous a déterminé à Kokanga fraude à tous les niveaux. On a la. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance, c'est ça qu'il sous. Moi, je suis là, toujours là, je suis là, il y a une lutte contre la pauvreté et Kozala, une de nos premières priorités. Ezo laksa ke Kabila lingi te belekse salama. Omeya Kabila, Kabila, Omeya, Omeya. Si il n'y a pas élection, Kabila va partir. C'est déjà Omeya Kabila. Soki le 23, élection Zalite le 24, tu sengi indépendance à Bissou. Kaka na masolo ndenge zalaka toujours. Ezo sala passe. Tolo ba tolo ba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia, www.congolocolenews.net. Merci Balandia, Mokili Mobimba. Banamboka, toko pesa binomboti. Balandia na biso nyonso bakolanda biso Mokili Mobimba. Na Afrique Mobimba, na RDC Mobimba. Nazo pe sambote na bino balangi na biso nyonso bozo limba kokomela biso te ko encourager biso na lolenge bokomona musala eko sale mama lamu na kati ya émission meilleure de la RDC toza na bino na mitema. Voilà toye lisusu lelo kobeta masolo ya mboka ndenge tolobaka toujours toza liba na misala. Nous sommes là que pour vous servir. Ndenge tolobaka vous servir, c'est notre devoir. Toye lisusu lelo kobeta masolo ya mboka bokotuna nga masolo nini. Avant nakota na mozindo nazo pesa bino merci bino balangi na biso ya France ya États-Unis Rifin Tumba. Ozolemba kokomela biso to kobenga biso te pona ko encourager biso na États-Unis biso pe toza na yo na mutema, hein? Ba soutien na bino balandi na biso nyonso boza na poto na Afrique du Sud. Oui, to mona ki ba message na bino bino ba to bozo landa biso na Gabon bozo landa biso na Brazzaville bozo landa biso. Oui, ba message na bino nyonso ekomaka obo komela ka biso na WhatsApp na inbox to mona ka yango to za na bino vraiment boye. Mais eloko moko to ko senga bino eza ke bo s'abonner mingi na émission. Bo s'abonner mingi na chaîne oyo parce que eza chaîne oyo ekosala fierté ya mboka na biso. Nous sommes là que pour vous servir. Je ne suis pas seul dans les plateaux, je suis accompagné na un grand chevalier de la plume à Bengami na Kombo ya Patrick Lokoni. Les sousou lelo mwana mboka mbote. Mbote ndeko Costa. To sepeli les sousou koyamba yo lelo. Ngapena sepeli mwante. Merci balangi na biso elongo na invité na biso lelo Patrick Lokoni bokomi tuna zali nani azali journaliste azali journaliste munene na kati ya mboka na biso to bunda na bango mwa bitumba mwa mingi elongo na mwana mboka Gidili Bisengo na mwana mboka Eliezer Ntambwe na mwana mboka bazae bele mwaye akotanga bango bakombo kosilisa ezali awate to bundaki kamembi tumbana bango wana tozalaki nanu na RLTV lelo to bendiye lisusu na émission meilleure de la RDC poto yeba na kolobela na oyo etali actualité surtout na kati ya opposition ndenge to koyoka lelo mbidinga mbidinga ba oyo balo ba boye mabe ba oyo ba finga mabe. Tozo yebate combattant azali susu nani ou bien militant ya parti politique azanani journaliste pe azali nani mwana mboka motuna nanu ya liboso ndenge boni ozo sala lecture ya climat politique na kati ya mboka na biso ndeko Costa ako pesa mo precision mke nazala ngai journaliste mais nous sommes citoyens congolais. Donc, nous avons un point de vue de ce côté-là. Quand il s'agira de parler de journalistes,
baninga langai ba ndeko to salarana bango ba koti politique na koloba kasi nazaiko analyser situation politique actuelle lokola fièvre ngi ko joa mutu biso siko fièvre à élection. Ah, il y a élection, agitation, candidat commun, candidat FCC à quoi, quitter un embouchement, c'est normal. En tout cas, tous en fièvre à élection, ma camion sur le salema, et ça, c'est normal. Car si pour un bon cannabis, on dirait, non, on va m'y na mité, mate, que élection, on a rosalé élu, et la population, pour la population. Électoral. Alors, et là, nous avons prévu, tout ce qui est dans le Yengete, au candidat FCC, au candidat commun, pourquoi on a comme président? Pour la Kambo, on a dit, on a comme un président, on a ça, on a moi, madame. Alors, on a eu la fièvre à l'élection, tous les là, Togo Eli, président, bah, député, bah, nini, bango, bah, présenter biso programme, bah, présenter biso vision. Député, apesaka, moussana ezali ya ko faire voter, bah, loi, pour la mbouk. Mais député, azala te pour retonga ba pont, à promettre, bah, tout ba pont. Président de la République, oui, à koko promettre. Député te papa. Merci mwana mboka, merci Balangi na biso wana azali Patrick Lokoni. Azali journaliste munene na kati ya mboka na biso akomaka mwa mingi pe akomaka kitoko makasi. Hein? Tozo se reconnaître na kati na bango parce que bazaba kulutu oyo biso toye kokuta na kati ya musala. Hein? Il faut qu'on reconnaître batu na tango bazana no na bomoi ndenge tolobaka. Il faut qu'on jete ba coup de fleur na mutu o yazana no na bomoi. Tozo se reconnaître parce que aza parmi batu oyo bayambaki biso na RLTV na période wana biso toyaki lokola ba stagiaire mais ba encadra biso ba komisa biso oyo tozali lelo toza pe parmi ba fierté na bango. Merci bana mboka bo comprendre que quand il s'agit à ko reconnaître biso toza ba incranté tolobaka mona mboka parce que olobeli na oyo etali maponami na moni o ciblé moi par ci par là yebisa biso nanu to moni na ngambu moko ka ya majorité ou bien FCC quand même moi organisation ezali ba présenter biso mutu et tozo mona quand même que de ce côté là ordre ezali et tozo mona na ngambo ya opposition moi bidinga ezali nanu comment ozo sala lecture wana c'est déjà toko kikoloba ki par rapport ya lolenge makambo ekotambola lobi ekokoma te ki candidat oyo abimi ekomi ke bayibi basali boye omoma ke mwa mpanzi mususu organisation ya bien zalite te ndeko imbi sanga mwa mke na lobaki na ebandele na lobi oya biso mboka ezakaka mutu nyonso mutu alinga zala soki FCC abimisa deja candidat nae ezama alam elaksi ke baza mot d'ordre baza eloko ba bazolan eloko ezan organisé oui ezan organisé mukonda FC sabaki mutu o ba onyo sosima ya mutamu mutawa wele lazate mais si tu que namboko ezaka ba intérêt mutawa wele lazate papa hein azate bazo zela tangongo babuka ozomona babuka ezala ono normal elaksi ke mokonja zobaki batunyo sotu basani batosi ngambu naye
et loko eza na opposition oyo penza muta roko bazolo balikamba ko candidat commun mais mbilinga mbilinga makelele ko swana papa papa moko oyo to swane la rani penda toko ufanda te to obite minito eza sou minita o swana te hein eza minita o vanda to solo la nde bazwa kibulia candidat commun oui candidat commun putuza la batu mi balé élection eza ya un tour rumour la kisanga pena so bo swana ko swana ngo eza ko swana baza ko swana kuna babimi 3 4 na candidat FCC nanya o gagne logiquement logiquement t'es tous à la fronte papa hein nanya o gagne candidat FCC et puis c'est probable yemta o gagne soki bango kuna ba yokani tende baza ko swane la ka soki logoni soki lipa soki peni to ebite onde bana mike candidat FCC a golika na ye mwana mboka olobi bien kokosta na lingi pe na ebisa yo boye tolembi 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 ko swana de tolembi o alinga bima o finalement bango nyonso baza eloko mo bazela sima muta FCC baza eloko bazela po babito solo la bamsu bazo bundaga bamsu bazo boudé o boudé ne o boudé eloko nyozo boudé andeko eloko nino zo boudé. Merci mwana mboka, merci balandina biso ya mokili mobimba bozo comprendre que masolo ya mboka ezali motuna msusu ezoya eboni soki ke liboso to banda ko mona opposition babandaka ko lobana donc babandaka ko bunda mingi na pouvoir oyo lelo to komi ko mona ke bango na bango ba komi ko tutana est-ce que to koki ko loba ke quelque part ba décevoir population oyo ezalaka pe sima na bango papa. Tant que nous ne parvenons pas à dessiner Moutangote, Tolobani, vraiment entre bisous, Tolobani ne va décevoir. Peu va continuer à décevoir. Bon, ça, point de vue, nous avons avant que va dessiner Moutou, nous avons dit que dans la Genève, nous avons dit la Genève. Ozoka oabinga oalobinga oui d'accord yo mais va osala la critère de soko répondre été est-ce que baza faire play pen nazolo bango avant ba eli candidat commun ozoka parce que modèle oyabimi yo ngai kutu na osala bo ngai kutu na osala bo elaksi baza ba agenda caché mais nzambe na likolo aebi soki pena ba o parvenir na ko na obimisa mutu moko hein mutu ango est-ce que baninga ba obiba lingai bazo bzoto ba baz ba olingai e o mama kelete o tel ke ndegara ba koma 3 à ce moment là na yo gagne ko shadari aza favori jusque là po bango ba do kosa pona yo mwana mboka base ekoki kozala pour nani parce que yo moko ozali na kati ya mboka ozali na kati ya komona pe na batu nyonso bazana kati ya koloba wana base oyo ozoloba base wana bakoki kosepela te soki ke nani abimite na kati ya masolo wana base ndeko na ebite soki soki na kotala boye pena na kotala ka boye ndenge tozotala baza ngo oyo tozokufela te baza esala ye boye baza ye boye baza ye boye papa oza na olide
Ozoganga, oza leader à base. Base balobagi, base la base c'est vague. La base c'est la multitude. Obazo mona la té. Sobimia a ogomona ba parlementaire debout. Tobenga ba opega ba base té, y a UDPS. Excusez-moi pour la cité UDPS. Base. Ozonanara. Alors, to lingine mamituna la base zone papa. Batunde ba vanda ba micha mutumoko totala pena soka sa face na shadai. Polobi ezate que o faute zagia ya tel faute zagia tel bazola ba vanda ba vanda ba vanda. Merci banamboka, merci mwanamboka Patrick Lokoni. Mituna ekoko bakaka. Et moi, na mboka, na ndenge yo komona makambo eko tambola na kati ya mboka na biso, ba candidature ezali kuna, ezali au-delà ya nombre, oyo ekoki kozala lelo, parce que lelo tozo lobela kaka opposition pouvoir. Et tozo mona mwana mboka Shadary, aza en face ya ba dizaine ya ba candidat, mais tango tozo mona pe bato o baza regroupé kuna bazali kaka 7. Ya pamba. Alors, opposition yango, tozo tinda yango wapi, mupanzi ya ba, ndambo oba tikali, ubien tango ba, oyu mokuwa kubima na seti wana, ata mokuwa bimi na seti wana ba oyu msusu batikali. Toko benga bango bane, baza ba opozon, to baza ba nani. Siko kosala bien izalaki kosangisa batu wana nyoso batikali, po basa la fasi na mutu moko, ubien toko, yebisa biso nano, opposition yango eza wapi, po kuna bazaka seti ya pamba. Ndeko na ebite sona comprendre yo jusque là vraiment na obé mission to salango pendant que bazan ba négociation à bango. Ndeko Shadary azam bushmai to yo gai azaye moko na mpanzi ya FCC azaye moko ngambo pe ba bimisa mutu moko. Tout ce qu'on a remarqué, beaucoup de marchés n'ont abordé tout le monde avec candidat à l'opposition face à candidat FCC. Tout ce élection. Vous en avez, tout ce élection. Maman a l'icambo, il y a place où on a. Voilà. Maman a l'icambo, il y a place où on a. Bande Kouana, ou bah, vende Pabo, il y a Genève. Soki ba bimisi trois candidats total no obaza ngoba sabon. Merci bana mboka souwe ya mwana mboka Patrick Lokoni ezalinde ba bimisa kombo moko ya mutu oyo pe azali ko influencer ba congolais pour ayeba na kosala face na mwana mboka Emmanuel Ramazani Shadary oyo vraiment amoni sami deja na mupanzi ya FCC. E mwana mboka, na batu nyonso oyo babimisi mutu na kote bazali wana na opposition wana. Yebisa biso nanu, selon yo, nani omoni akoki kosala face na kandida ya FCC? Papa, baza batu pe oyo, baza maele. Maele, ça veut dire que ba ebe oba oma osala. Moi, je ne soutiens personne. Zoka. Mais, ndenge ba on va vendre, ba réélaborer critérium. Critère, ba critère ou yo, ba rozo la batu. Ma bezani, le quoi batu aza ba agenda caché, ou yo ka ou ba critère on a te bisoté, bisoté. Likamulanga, nazala na. Posa sogina ni te na linginde mutangwa bima selon ba critère o bango ba obimisa zola na papa. Alors ndeko toti kanon makelele totala nanu capacité na bango pena ya ovande sikamoro pe ya olobali loba moko. Merci
tomona capacité na bango ya koloba liloba moko bana mboka bozana kati ya koyoka me mona mboka motuna moko ezoyela ngai kaka to il faut to éclairer vraiment l'opinion na motuna oyo population bazana batu oyo bazana bango confiance na kati ya opposition e bango basangani kuna baza 7 soki na koyokana na bango wana babimisi mutu moko oyo azo répondre na attente ya population te est-ce que ekozala vraiment pari reçu ou bien ekozala lolenge nini question ya liboso ya mibale na zoluka koyeba selon yo pe ozali mopanzi sango tozana mboka oyebi kotala pe kosala analyse malamu ya eloko na bango nyonso oyo bazali kuna nani oyo yo omonike akoki ko représenter population congolaise oyo bapesi bango pe confiance o akoki kosala face na candidat oyo ya FCC. Oui, ndeko na pesho merci. Alingi mingi na répondre na nous à question mbale. Omoni tango bo vande sika moko baloba benga kango dynamique ya groupe leader abimara na kata groupe wana ozomona bo vande sika mo ba vandi kuna Félix Tshisekedi pona UDPS Bemba Jean-Pierre ye azana kursi te azali azana kursi te azay écarté par rapport ya seni te na lingena cité ka randenge ba voilà. Vandi Bemba Jean-Pierre MLC Matungulu Freddy azali Congo na biso boye Congo na biso Martin Fayulu dynamique ya opposition Adolphe Muzito alors yango to biboué papa ngai na fanatique te naza pe sympathisant sokinani te naza pe militant un parti politique te ozo kana zo sala analyse ngai le quoi homme de médias journaliste le cola acteur dans la société congolaise na lingi mutu oyo correspond na ba critère abima ozoka parce que na yoka ki bango na triomphal balobioté ataba désigner Félix a gagné parce que Batunyo Sobala Simanae. Ataba désigné Matungulu a gagné parce que Batunyo Sobala Simanae. Ataba désigné Sokina Fayulu a gagné parce que Batunyo Sobala Li Simanae. Alors, na kada fair play yon. Na kadre ya Simanae oba bazo luba. Bazo landaye. Bazo kende. Ba o soutenir ye na lingi ba yoka na babimisa mutu moko c'est tout papa merci bana mboka merci balandina biso e dossier wana tokangi yango entre parenthèses tokobingi la bino Edmo Isuba na baninga mususu poto ye bana ko développer na o etali kote wana mwana mboka tozokota na sujet na biso ya mibale ezali ba polémique oyo toyoki lelo opposition à lobby ba journaliste oyo ba mikoti si ebele na politique lelo oyo ba pesi ba candidature na bango ba koloba loba et komi lelo polémique ya kobendana na ba militant ya ba parti politique na ba journaliste et yebiso biso nanu nani azali journaliste journaliste selon Mibeko, azo défini le quoi mutakogi ko collecter information ko traiter en opé ko diffuser. Il est
apolitique. Nous avons un apolitique. Donc, il y a politique, on a une couleur telle, une couleur telle. Journaliste, ça a été Italie était. Il y a un politicien, il y a un n'importe quoi. Il y a des informations solo à la Kissi, à diffuser. Dans la radio, dans la télévision, dans l'internet, à diffuser. Selon Moussala Negesengi, selon les critères. Il y a un. Kasi lelo yo, bango nyoso, baza opesa impression ya ki, ba lati couleur politique moubo. Tozo kwa msu wazo bima o, nga mta katumbi. Ah, mboko yo, hein? Mboka oyo, nga mta katumbi, nga mta Felix, nga mta boye, mta katumbi, e bandi boni, papa. Yo za journaliste à modèle nini. Au komisima po politicien. Au finga. Au loba. Mais, na nyon showana. Jugement ya peuple kozala. Sentence au babengi. Donc, kokata likambo. Peuple a kokata. Merci banamboka. Merci balandina biso. Ndeko Costa, oyo bango bazulu bana TV, ezanga sens a part ko fingana. Oh, il epes tribalisme ezakuna. Se ke yo zara militant, il epes. Sala analyse na yo. Surtout ko zo maîtrise, journaliste a zo maîtrise ba spem so a société, ba makamu susu, ba seke msusu. Okobi Mateo na IDP skuna tribalisme zali Yunan o bisoka ta Katumbi president Katumbi apexip soto loba omoni nde babu bazako mibini sabango mo bazako sepela bande ko msusu na ko cité mutute na ko bande ko msusu lokola nde ko nangai Gudil. Bango bazo lobelande social. Biso to lini to faire voter ba loi. Lokwa to yebi makamu social. Oui, non. Oyo zo lobama. Oyo sengeli ba sala pona population. Ndeko langa wana la landa kem ko msusu. Alobite. Ngala lingi naza la fungola ya. Ya funa. Ya funa. Pona loba makamba funa. Ozomona tolobela injustice sociale tolobela oyezo salema na société. Oui, na sans wana tozo comprendre journaliste. Mais on a ta couleur politique pour s'aligner derrière le politicien. Oye komi lelo o journaliste afinga mabe ba militant ba ya kozongisa ekomi ya ke tokutana na kwento beta. Yo journaliste na ba militant bo buna. Tout le monde a intérêt à parler le Parlement. Vous avez dit que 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 vous journaliste abimi, mzo abimi, vous avez dit I de pes. Okuna bango kutu tribalisme. Ba politicien na kombo. Mwana mboka te limbisangai na lingina ebiso boye. To boyi bata modèle wana. Bo voter bango te ngala lobi. Bo voté bangote ba yaka polémique pala nanga ndeko totika journaliste azamuta bimaka na oya yebi azako argumenter pour que la société
se retrouve mopanzi sangwaye ainga panza penda sango. Ça c'est vrai. Dans traitement et information, il y a ce que l'on appelle la ligne éditoriale. Nous sommes quelque part. Nous sommes quelque part à ce moment-là. Mais lorsque les journalistes parlent d'une couleur politique, ça devient dangereux. La société se perd. La société s'enfonce. Vous en avez papa. Journaliste, loba au Italie société, loba politique, mais politique ni nazako critiquer, nazako loba oyo ba politicien sans couleur. Ba ko ko sala pona mboko oyo etelema. Batika ko swana. Oyo ki eh ngala ko yebisa ba politicien batika ko swana batala intérêt ya Yamboka. Merci Banamboka, merci Balandi ya émission meilleure de la RDC. Banamboka toyebi sakabino ke le meilleur de la RDC eza n'importe quelle émission te et bengi saka n'importe qui te et le bakapé n'importe quoi te. Nous nous sommes là que pour mettre de l'ordre là où il y a des désordres, pour encourager le bien et décourager le mal, pousser la population à l'excellence. Voilà, tango tomoni penza et komi ko sala pasi. Ba komi ko lo babino ba journaliste, bino bo sala kaboy. O bozo tia munoko, omo mona muto moko aleki afi donc po abima ou bien ayeba na boye, il faut nanu afinga pouvoir, il faut afinga boye affronter batu, asala moa émission moko ya ko finga ya ko sala boye, batu ba tia ye kambala moko a komi leader d'opinion. A komi kozwa pe monopole wana ya kofinga pe koloba mwa mingi. Hein? Voilà, contrairement na déontologie ya musala na biso, yango to bengi bande ko msusu ba journaliste, ba yeba na kweklerksir biso. E mwana mboka, toko ki kopesa vraiment se, comment? Se sak raison par rapport ya ba mesure o ya zui ya ba candidat journaliste nyonso. Oyo ba lobby ke ba koki ko leka na television ko sala lisusu mwa ko sala lolenge tozo sala boyete. Est-ce que ekoki ko sala quand même mesure moko ya malamu ou bien ya mabe par rapport ya lolenge to ko mona ba journaliste ba ko sala makamu na lolenge wa. Papa, musala nyoso eza kao ba bengi vocation. Ah na zosala musala na ngai yo na passion. Ah, na ebi yango te na lingala mena ko illustrer mon mke. C'est que pour ça. Oyebi soko kamati comparativement na bande ko bazo sala msala o abisho libanda. Na France 24 na RFI na TV5 nani papa nani na ebe logo zotin da biso ba journaliste auto benga pe na ba journaliste ya lelo to loba auto loba to aji nde to za ko aji parce que to moni campagne zoya election zoya nzala. Ogi, et les journalistes congolais vivent na oyo na modèle à makamandengo. Omoni, journaliste à Congo sera fingité à reliaté, à zané à salaire. Les patrons des médias, maisons de presse, bazaro se comporter le col ba roi télé, ba roi mourobo a mike, dans un royaume y a biso batanzala, ba congolais. Nazo ka passe, c'est un métier noble, papa. Oyoki, c'est un métier noble. Que des individus parachutés, s'autoproclament journalistes, et du coup, parce que, il faut pas que négolier à la palais du peuple, et si kaba fouta rabatou $12,000, attends salé l'autre côté. Ok, ba mi bimisa, le loba candidat. Ozoka, yangwana, poye ba pe candidat, ngope ya bien,
Et ça, on va bêter. Mais on a aucun objectif ni. Il y a 12 000 dollars. Pour avoir, on a le bas sur le côté. Il y a un autre qui soutient mon mouké, bande comme sous. Il y a un autre qui cite combo. Il y a un autre qui dit. Il y a un autre Azolo bani abi na kekuna na lingina lobela likambuya funa oui en justice sociale oui. Oza ko leka la funa aboyi ko finga mutu afingite alobite ke o ba combattant talakutu bo talakutu bo talakutu pourquoi likamba ba combattant na yozani bimana lokola acteur ya société na yena défendre injustice sociale pour un programme uzokanga toke na komikuna na kolinga la na vote na faire voter ba loi au ezobo ya injustice sociale ata lobeli ango ta définir ango makasi makaste mais to yebi o ezoleka papa to zale ala ba catégorie na ba catégorie sociale na oza roleka na kata makamba aba kategoria nzala o bazolalisa batu bazolalisa bana funa bana lukunga bana moamba hein bana changu zo na papa allo na ke ko lobela yango ngai lokola député. Comment comprendre que ba mutumoko azala divila na funa ozoka me otu naye babola bazako senga lipa bana oyo butu butu balala raté babete la kaye maboko babete la kaye maboko député. Merci banamboka pour comprendre que il y a de la matière. De passage, je n'ai pas copié sa mot et Eliezer Ntamboué, compagnon d'élite. Batu Oyo Pensa, Babundi quand même. Moi, ma kambou moussous est comme on a contrairement. Na ba vantirier moussous, bazamoua et belé. Au lieu à ko se focaliser na ma kambou et alliés essentiels. Batikalika kana kofing, na pe ko benda nana ba combattant, ya ba parti politique moussous. Et mon amboka, est-ce que tu as dit que le souci ton sentiment est indiqué bande koto ba confrère na ba concert na biso ebele ya koki ma profession kokota na politique ezali sentiment ya kotonga mboka ou bien il y a de raisons cachées là-dedans? Té papa, soki naza koloba ndeko na ngai Costa, naza koloba na simbia wana simbia wana simbia na ngina ebisobo na kaya Kongo papa. Journaliste atelema aloba ozuleka kake ndeko luka ozo salema kuna epa kota na potopoto zama b eza mabe bazo kosa population oyo na ba journaliste ba koti penal la musala ko kosa ozo tikela nga tante bande ko ebo oyo nga la yebeli oyo falaki penda ba lelo ba komi ba balimba koma ba politicien ba député kuna ba gende ko sala nini soko tunye député sala gani kuna. Si tu vas journaliste mécanique, ozoka, ayebite, hein, ayebite. Musala député, qu'on faire voter ba loi. Ali kamboutel, ozo leka na société. Ali kamboutel, ozo leka. Mais yo ozo sko, yo senga, okoma député. Oya biso Kongo ezaka donc kumbela kaka kende lango na komala ka député ayebite po atachiko na législature uti koleka papa hein talaba député miwe
miwe akoma ikuna ni ndenge ni oki akoma ikuna ndenge nini akenda ko sala nini ba député miwe yu ba député miwe akenda ko luka musuni alia bana mboka bo comprendre que ezakanda ya mboka ne ko kosta nzala na libumu ya on bazo kende kuna bazo kende la kuna po mutunyo sotu papa yo député totika la komona yo te totika la komona yo te choki pe lo potango mutezo sala pasi meza mawa te eza mawa eza a mawa. Merci mwana mboka, merci balange na biso bozo mona ndenge tozo benda na micro na invité na biso ezali vraiment kanda ya komona ke moi makambo eko tambola vraiment kitoko te mbili gambi dinge koti na mboka toko yeba lisusu te nani journaliste nani politicien nani mutu amayele nani azamu mutu amayele te oko mona bato bakoloba tozana ba diplome ebele mais soki afongoli munoko pona koloba bêtise na bêtise makambo eza na kati ya kozala kitoko penza te mwana mboka tozo kende deja na suka ya emission tomona ki polémique oyeleki entre ba kombata ya UDPS tolo bandenge wana na ba kombata donc na ba candidat ou bien bandeko ba journaliste oyo bazali ba candidat député ba oyo ba lobby ba oyo ba zongisi et komi na ba réseaux sociaux par ci par là ti na kokota na fin fond est-ce que biloko wana vraiment ezana kati ya ko pesa biso ba panzi sango tolo banano po tolongola nanu na mupanzi ya ba intellectuel eza vraiment na kati ya ko pesa biso ba panzi sango poa na kati ya société ndeko yebi nini oyebi mboka oa biso to komisa soni nde eloka malamu soni eloka malamu yo zoke okoma député menano tika bitumba te tomuni te marambeleki na tokutaki komona denyema na yango na epso na bina za fier na musana na ngai papa oki na za fier na za sima UDPS te oki soke na ena traité information na ko traité o yango nege sengeli bien sûr ligne de conduite elle na za fier wala sima katumbi te nga journaliste na ndo bakatumbi alobina ngai tala kutu boyo oza nani oza journaliste obi ozali politicien ya model ni kazaka nino yo lati omoni alors nazali journaliste politicien te oh journaliste engagé nani na politique mais tika msala ngote comme politicien zola nanga alors na lingina na loba eloko moko o biso to monaki ba député lokola journaliste na monaki ba député na kata sal bazo bundele lamba kuna la FCC nde kwaza sa commentaire azo babi c'est pas possible pa future na ba député ya lelo bozo bundele lamba et lamba ya FCC soni ya model one ndenge moko pe na opposition ba bundaka ezali ndenga ba politicien na biso ndenge ya ba journaliste ya lelo soki bayebiti na musala ngo te oui d'accord on peut leur donner la permission l'autorisation au sala au bango bazo sala ozomona naza fier parce que je suis journaliste ozola na rande alors nazali na misu parce que journaliste alinga koma politicien
et puis ami bombi sima ya concept journaliste engagé anga comme politicien ozoka anga comme espoir ezani lobby na oza ambassadeur lobby na oza abo eh papa soko benga journaliste ou benga journaliste ya France 24 en face na lokoni face à face bo tokotie lana. Alors, au lekanga la lopotota, au lekanga la goye bate parce que za mundele, naza fier na musala la ngai. Mais soko bengi ba o wazo luka comme politicien engagé, journaliste engagé, ozoka, et le côté zéro. Mon amboka ter mango ya journaliste engagé, journaliste acquise, journaliste wan. Et zalaka wapi na code ya éthique ou bien na déontologie journalistique. Est-ce que existe ka na déontologie? Na ebite souke na landio malamu, o lingi oyeba ke... Na lingi koyeba, terme wana ya ba journaliste engagé, genre, il y a journalisme engagé, donc bah, journaliste engagé, journaliste acquis au changement, journaliste proche de. Est-ce que vraiment il existe un code ou bien une éthique journalistique ou bien il y a un code ou bien il y a une déontologie et puis ça a un modèle où il y a comme ça, il y a pambala. Bazaro Luka, journaliste engagé l'action. Engagé nani? Hein? Nalit? Na Italie, ba engagé yo na poto ou bien ba engagé yo na nini? Bangonde baza proche ya population. Ah, baza proche ya population. Maintenant on a yo ki bangote ti ba mit ba che longi. Ba lobeli likamba population loko ya mama Oh, na maman Goudil. Yeah, est-ce que na poto parsi na bamboka mususu bapaya? Est-ce que ba journaliste ya genre wana bazalaka? Papa, journalisme wana bazalaka. Engagé. Journalisme engagé na ifasiki kuna ou bien bisika bazo forma ka ba journaliste. Na tikala ko yoka ngote. Papa, suni ezala mboko oyo. Mutu soka ngaiba. Akoma moyibi akeko bimta abimsi concept mobo journaliste engagé batang sangwa mena ebiki na ifasike ali journaliste d'investigation ou journalisme d'investigation ozokanga article na poso na ya journaliste mais alingi à ça la investigation. Oui, oui, allo balikambu, oui. Voilà, abimisa yango. Na misa batu. Voilà. Journalisme d'investigation. Toyoki concept wana ebimi journaliste engagé. Nzambe nazana mawa engagé na nini na défense ya population mais banda batango bazoko défendre kalika mango ya journaliste engagé bazaka ko finga ka ba politicien ezo kam sabiso limbi sanga pona zo cité mama Gudil Bisengo. Sinon na yoke na makamba pampa na te ya kibolema wana ya journaliste engagé ya kofinga laka ya zoloba na modelo ya ye ya mopanji sango na lingina kende koloba likamba ba injustice sociale toko soutenir ye nga la vane na kisunate na funate papa pardon mais naza ko soutenir ma vision modèle wana journalisme engagé te mais il existe un type de journalisme o ba bengi journalisme par exemple ya investigation Norbert Zongo plutôt Norbert Zongo na Burkina Faso
à couper là l'icolo et journalisme d'investigation. C'est normal. Mais journaliste engagé, journalisme engagé, naïbite so nazaro ko kolobama be ou bien ni naï bazoluka nini bazoluka nde engagé ya rofinga ba politicien engagé si ma politicien eh tel apexibiso toloba boe toloba katumba apexibiso tala botika soki boye lagi metier o pobolo bo bebisa elonga ba journaliste botika yango nala ko soutenir bandeko ba bité ngala na ligne aza journaliste akenda ki na terrain amoni salité amoni makambo za ko leka population zo mona pasi alobi ngai na ndenge na nga mwasi journaliste mwasi na tomboli bendele na tomboli likonga na lingi na loba contre bato baza ko nyokola population. C'est normal. Merci Banamboka, merci Balanti ya émission meilleure de la RDC, merci Balanti ya www.congolocolenews.net. Tokolo bali susuni boyoki boyeba ki ba opportuniste ba komi ebele na mboka et puis ba aventurier baza ebele tozala ki vraiment na ba mouton noir ebele na kati ya presse et soki omoni muto akoloba kamingi afinga ka tro nde loko na lobaka mingi na lobaka muto amesani kofinga muto amesani azana na langage facile ya kokabola batu ndenge toyoki ba propos wuchi koleka au dernièrement o baluba, o ba swahili, o ba nini, est-ce que ezala langage digne ya un journaliste professionnel akoki ko tenir ba parole ya ndenge wana? Te kasi ngona te na ba media ngo ndeko Lambert Mende nazako ko pusa na pembe na yo po na meka ko interpeller o momki. Ba media oyo zo romona oyo soki pe ba deposa cahier de charge kuna et que ozana structure moko na ministère oyo pendeza kotala secrétariat général et information ezali tout ça ozana structure moko za kotala makamba ba media oyo mekana nu papa pardon o mekana nou ko lamu sa structure wana bata la cahier de charge ya media na media po makambo yo ba journaliste ba komi ko loba na ba media ba komi ko loba na ba chaîne de télévision na ba radio na internet na nini papa ezo décevoir msalo ndeko la mère mende musano yango wana journaliste ou journalisme ezali pe passion ezali hein métier ou esengeli quand même ezwa mo lukumu oui voilà. Hein voilà. ezali ezali vocation moko boye mutu avon sala yango ozo mona penda que oyo a salama journalisme a salama poazala journaliste. Merci Banamboka, merci Balandi na biso boyoki ke makila ekoloba hein donc sentiment ya musala wana tangu to komona baninga eto batu mususu ba komi ko bebisa musala yango ba kotisi penza mbidinga ba parti pri e komi ebele mwaye tolo ba mingi ezate toko zonge la emisyon mwana mboka toko mina suka lilo ba suka na otika kinga te na sisa likambu ya na sisa kusadese na ndeko mende lambe mesaje le kaki loba lilo ba ya suka paske ok ezali bandeko totika opesa msala wa journaliste Sony
Oyoki au côté la politique et loko keko sala kuna to yebite me ozoko mibenga journaliste. Journaliste. Alors, yango wana na ngina lo baboui. Ba journaliste boza la fière na na musana bino. Oyo abengami journaliste mais alingi ko sala politique pour le plaisir ya ko sala politique. Alors mi benga journaliste engagé. Ba terme moko ba concept moko bazar eza ko pe abso soni botika. Bolingi bokende kuna la parlement zala au moins na moi idée tolo bakala musala ngo ya biso information et outina fait et c'est le oula ki kuna kasi osa ko défendre idée fait ana yo uti te ba bomaki mutu na ke ko zwa na lo bana batu nanya bomaki boma ba bomaki wapi na ngonga nini esika nini tout ça information yango kasi yo journaliste ozana idée ozana idée obina nina sala boye muzomona na ezo sala pe parti a metin abiso. Mais oza koloba oke koloba kuna obi nga naza journaliste engagé na nini penza engagé na IDPS na Moïse Katumbi engagé na PPRD engagé na FCC engagé ki moibi yango oza journaliste te oza moibi oza journaliste te ozali moibi. Merci mwana mboka. Et ça là qui vraiment. Kende ka si yo journaliste, kende ko défendre la table injustice sociale, nde na yo kaki mwa lamboka Gudil Bisengo. Abingai na zalaki na terrain na moni makambu. Lokola journaliste na lingi na lata kazaka ya défenseur ya ba to bazali victime ya injustice social, c'est appréciable, c'est acclamé, c'est applaudi de demain. Merci Banamboka. Félicitations Banamboka, na koki kokota mingi na mozindote. Banamboka to pesi bino merci parce que boyoki message ya mwana mboka pe et surtout chevalier de la plume munene na kati ya mboka oyo Patrick Lokoni. Toyabi sakabino ke na meilleur de la RDC to encourage akamalam to décourage akamabe to censure jaka contre mabe na lolinge na yango nyoso et surtout to zo viser excellence to koki kozala kaka ko pesaka image ya mabe ya mboka na bisote ko la kisaka kaka ba position ya faiblesse oyo biso to zali na yango te et to koki kotindika mabe ekende liboso ezoa likolo ya malamu na kati ya mboka te. Seke bisika mabe ezali, malamu pe esengeli ezala. Voilà pourquoi toyoka ki mwa mingi. Mwa ba mbidinga mbidinge bele, mwa ba polemike le kaki mingi na kati ya ba rezo sosyo na ba media, makelele wane sala ki mwa mingi. Kuma ki mingi ke musala na biso, oyo biso tolinga, to banda kolula banda bomwana, ekoma musala moko lokola ya batu moko mito ezo kosala biente par rapport ya ba comportement na biso. Voilà pourquoi to bengela kibino mwana mboka Patrick Lokoni po ayeba na kore kadre pe mwandambo makamu ndenge ekole kaka na musala na biso et je crois à la fois prochaine to kosala effort ya kokutana na bana mboki bele oyo batikali pe na kati ya profession toyeba na ko partager pe ko lobela mwa mingi par rapport ya oyo eleki na kati ya mboka na biso na yebisa kabino ke na zali mwana msala soki to lobi malamu bino moko boyebi soki to lobi mabebi no moko boyebi toko senga mingi boyeba na ko s'abonner na chaîne oyo et puis ba suggestion na ba critique na bino
et que ça la biso bien poto yabana ko améliorer musala oyo na pesi remerciement na équipe technique tozana bango na pesi remerciement na papa Emma Manzambi kuna na poto toloba kaka na poto parce que soki na lobi bisika zali ko bando ko mitu na poto hein na pesi remerciement na honorable Gidi Libisengo oyo bako benga fongola ya funa basi oyo bako sala fierté ya basi na kati ya mboka na biso et puis candidate ya bana funa na pesi remerciement na Dona Kambai kuna na Badara voilà mwana ya papa na pesi remerciement na Judith Ntumba na pesi remerciement na Stella na pesi remerciement na Adele Adore Mela na pesi remerciement na Domi na pesi remerciement na Jeff Saïl le chevalier de la presse na pesi remerciement na Bernard na Bernard Manda na pesi remerciement na Batunyo so basiste biso kati na oyo esika bozali tellement ebele ndenge na olo bawana ba mususu ba kotindela nga message voilà Patricien Chikoya hein na pesi bino nyonso remerciement boza tellement ebele et moi na mboka ezalaki po na biso esengo ya kokutana na yo na plateau je crois na tango nyonso tokozala pe posa na yo tokozanga te kobenga yo po oyeba na koloba lisusu na meilleure de la RDC bana mboka tosuki awa botika la malam si bana mboka merci balandi ya émission meilleure de la RDC ana ya le DC Toza déterminé à kokanga fraude à tous les niveaux. Après l'Iwa ya Lumumba, indépendance c'est ça qui les soutient. Moi na musala na bino toujours to ebisa ka bino ke toza liwa na pona ko servir. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Maya le deso. Ezo la kisake kabila lingite be election salama. Maya kabila. S'il n'y a pas élection, Kabila va partir. C'est dit à Oumea Kabila. Soki le 23, élection Zalité le 24, tout ce qui est indépendance à Bissot. Kakana Masolo n'est pas à la Katoujou. Ezo sala passe. Toloba Toloba Té. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité.